Papa, oloba mingi te, on dirait. Me mavwanga loba. Oyo basala nanga ntongo, basala bapesaka mwa bisengo. Talaka, lelo ezalaka anniversaire ya Fati, naye nasala bango. Ye nde Fati? Te, nga Therese. Fati anniversaire na ye tema, aloba mingi te. Joyeux anniversaire. Fande timide, aloba mingi te, ayoka bati soni. Anniversaire na obengi bato mingi mpasi, moloba te. Moi, eh? Sasa boya. Bino na poto boye te, nini ezobeta moyen te. Supportant. Okoka te, biso. Oyo ya boye ebongaka, eza mpe bien, bien accompagné, esala bien. Na moi boye. Bovaya mwa piscine, mwa mopepe no ezobeta bino. Ah, na piscine, d'accord. Allo, okomi lia na kwe wana, oza na biloko wana maboko. Ah, me ngai navandi na bato te, naye kozwa mosusu ti kuna mpona oyelingaka awa te te. Moi boye, ata yo moko. Ah, ye nanga ko pardon, okokoma wana te, eh? Koto ngai natuna kaka, donc nasala aller retour parce que ngai amela sucre nanga, naotika mwa confie Fato azali. Ok papa, pardon, naozwa biloko moko na dekisa bato omwika mbongo nde ezala mosili abinanga te miso na kwe ya Sebeko. Sebeko mozala. Oh, Sebeko awa kaka. Napusa kata saison. Napusa mère kaka. Napusa mère. Fatelanga secret. Tenga na tambola bien na ngai. Mavanga tika. Makambo outa Angola, eh? Biso na Londres. Ah, yango wana botambola ba bien na maboko. Ya tika nga na. Fana na place na. So ye na. Oui. C'est bon. Yo ozomela te? Non, nakita nanga bien. Ah, mais pozango wa. Noko mwa bapele elekei mingi na bien, ntango elekeli esanga bien. Ah, omela no bière, hein? Pas tellement. Ah, ezaka mpona moi. Ah, ok. Nga melaka kaka jus. Osala nini na vie? Sala baaffaire nanga, teka babilo nanga, nateka na Turquie babilo nanga nateka. Et toi? Moi, je travaille en Europe, je travaille et voilà. Naza mpe na mwa baaffaire quoi. Ah, merci. Merci. Ope kitoko, eh? Merci. Makambo wana nde ezala bato baa na bakingo, mwa mayaka eza te, bao baa na mayaka, bakingo eza te. Elakisaka nini terme oyo? Na comprenaka te. Eloko grave te. Non, mais dis-moi. Te, omona mwa mobali moko boye abien, aclasse, akano, mais abimisi eloko moko boye ya mabe, eloko moko boye périmé, eloko moko boye da basalela salela. Donc kitoko, mwa mpe mwasi moko boye akano, mwa mpe abimisi mobali moko boye, otuna yango mobali oyo bakangi ye basinga to epe alingaki ye makasi. Yango balobaka: de gustibus et coloribus non disputantum. Wana nini wana? Les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Maintenant ça se discute, ntango déjà makambo incompatibilité eza makasi, kitoko te. Bon, ça dépend, hein. Ça dépend mona. Mobali mo bakelinga mwasi mo bakanga ndoki na bomwana. Ah bon? Eh, mibali bwa ndenge. Ezalaka bizarre. Ça va? Ah oui. Ça va. Okotanga ti. Non mais. Ofixe na regard te poani. Non. Je suis pas habitué à fixer bato regard. Non, ezala nango mpe mabe te. Non, mais c'est pas poli au fait, hein. Moto boyebani mpenza te. Non, je t'ai pas traité d'impoli. C'est pas poli dans ce sens que moto oyebi te kofixe regard. Bayebana ndenge. Mais. Elongwe kaka te eloko yango banda okupa. Bandi on dirait mire hein. Ah, ah, ok, désolé. Merci. Nasepeli na t-shirt yo kitoko. Merci beaucoup. Bake mosika. Ozo s'ennuyer? Non, ça va, ça va. mpo naza nde na rendez-vous mosusu. Naokoka te, franchement, c'est tellement chaud. Ah oui, hein, il fait chaud. Nakosengela oyo moko. Bah, vas-y. Bon, eleki, tokokela biso ata na piscine te, tosokoli na biso, bango bakolanda biso kaka. Biso mibale. Ça dérange? Oui, ça dérange. Bah, je suis fiancé, na fiancé nanga, tu vois ça, moni bato bainterprétaka toujours makambo kaka na ndenge mabe. Vaka mpo na interprétation ya bato ti lelo. Non, mais il faut pas donner aussi les gens l'occasion de parler. C'est laver ensemble, elobi eloko ya mabe te. Non, mais oza mwasi na nga te, je me vois pas aller. Et puis non seulement oza mwasi na nga te, oza mpe camarade na nga te. Et puis je vois pas nga na yo toke na piscine, toke sokola. Bon, je sais pas, mais moi, non. Napesaka demande ya. Pardon? Ça veut dire? Hein? Non. Ayo mpe obise, eza problème, eza ya awa te, eza ya awa. Sois tendre, papa. Eh, osa mambo nzeli mpona poto te, boye ndeni omona poto kilo boye. Non, eza sentiment na nga, ya posa na nga, yo sepelisa motema na nga. Je suis pas obligé de faire sentiment na yo. Non, tu es On pas se connaît pas, gentil. Mademoiselle. C'est correct, enfant na sani. On se connaît pas. Pourquoi vous voulez que Kasi ya natuni mpo to se connaître, mpo nadinda. Nayambi bino na gentillesse. Oza mobali kitoko, osola kitoko. Connaissance, mpona koma connaissance, tofuna sani nakebaluka na fleuve du Congo. Osola bien te, boye ndeni. Telema na telema. Yo bamakambo otika yango, tianga mpe na moi. Zela, kasi yo tema, yo te, zela te. Naza na oyo kolembako. Zela, zela nano. Kasi zela na yambo na bien ti. Oh, soki osalanga, yo zela na yambo. Na ye nao nano oyebi. Yo pesanga na 2 minutes, nasala nini na yambo. Talaka kuna no, pesa mokongo, zela no, zela na oyo nga sikoyo na Jérusalem. Jérusalem, Yesu abotami lokola mokonzi, batandi mapute. Kasi yamoni bayamba Yesu na Galilea ti. Fanda na fanda. Eh, yaya, moni kopela misala boye. Ndeni santé? Anga bien. Ah, biso tolamba kuloso ezanga ata mosuni. Petite sœur naza. Eh, omoni wana babana te. Non, mais naobenga ye, numéro ezoleka te, fait pas signe et tout ça. Qu'est-ce qui se passe? Ah, obike mono merveille oyo pasi e aotamaka ndenge oyo opekisa bango na ye wana uti oya nga nayebisi ah, mobali ndo alingaka wana mwana o te. Mais est-ce que vous arrivez à comprendre que leki na bino aza na procédure ya processus ya libala? Est-ce que vous comprendre yango? Eh, papa, soki possessive yango ya libala yango eza mpa na biso, ya mpo na bino mwa possessive bosala. Non, mais il faut quand même, aza petite sœur, non, il faut olandela ye. Moi, je peux pas concevoir à ce que nazobenga ye, azokata baappel, un moment akangi téléphone, et puis l'explication eza trop claire te et tout ça, banini ezosala mpe bien te. Tu vois, yo oza mokolo, oza grande sœur na ye, essaye quand même ya osola na ye. Kasi ngai nalobaki, nayebisi ntango okendanga, mobali no alinga mwana te, ye alobi nanga te, lokanga naza esansi siko nasani. Yo mekana obenge na numéro no, peut-être ça peut passer. Ngai kuna obengi ngai na telefone nange eza atianga na liste noire te. Mais bozovivre ndeni finalement? Po tozovivre lokola zamba. Non, mais yo oza grande sœur na ye, ça se passe pas comme ça. Ntango mosusu batio na liste noire po ye aza makasi na liste noire, eh. Imagine toi que nauti mosala, fo nazonga ndako, naski ose reposer, je encore venir ici mpo na olandela so aza na ndako pa. Est ce que eza na sens? Oh. So eza na sens yango te mpa na nga, eh. Yo mpe moza oleka na autorité. Eza na sens mpo ngai naloba neti ni mpo aza te. Telefone ezoleka te. Neti ngai na raisonne ke ye aza makasi na liste. Camarade nango azala wapi? Eh. Eh, roso otali bango mpe otambusa bango mpe na kapela mpo kamai nano basombaki ya ngulu. En tout cas nake na vérifie ata na kapela na. Eh, tala taka mabaa wana mpo bango balinga bango eza mpe na ngwasuma. Donc tina ndenge aza nazo continuer okota bar quoi parce que moi ayebisi nga azwa kota église eza sous église te. Obongo yoka soki mwasi alobi na okota église, église babaka mpe komona ba église. Bo tokende na 17h 18 ezala kiti ya pokwa. Bongo kasi kaka église nde kaka nde fo kaka milolo. Wow. Etika ata mwa 20 te namoni yo kuna sepeli loso kaka boye olati ata tomate na te onga. Nabenga, nabenga. Ah? Nabenga. Eh. Obengaka nde nyonso kolola mwa eloko moko nasomba na kompani na loso. Nabi nabenga. Eh. Sikoyo libala yango eza epende ekotia soto yo moko mpenza ozobimisa mbono. Eh, pardon alekisa te nazoloba eh, keka pardon. Ya tosamba te keka. Eh. Te par exemple nakuta ekoma te mpo na oloba te. Eh, yaya. Na kese tokona okende mpe te motu. Yo wana ezolingo te. Mobali ozokaba te mozwi zuwa mati sitoko nzeta manga monene ozozela malina si awa. Nazosepe yo mpena. Ozokaba te na français chemise donc mambo nyonso kaka nalingaka te na vie mpa mibali ye oza nango tala choix merveille oyo baloba na français influent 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 indifiant lifi eh. tika donc goût na nyonso wana. Kanda, hein, moi, perdre. Eh. Boni kotika ngai na bisika bikauka boye konana ekoseka te eh, ndundu wana soki akanisi aza nani andundu rate nakende wapi elo apapa mbala osela bacharisme na na mwasi na nga mwasi eteni batie sama na nga avandi ya mobali ya peau noire choco frappa niorbola hein? L'homme qu'il faut à la place qu'il fallait. Ye mpenza duce wana ndundu wana nakende wapi? Nakakaki ete nakaka sama oyebi ekobetisaka ntongo opota buzoba obetisaka maboko. Eh, nakaka sama. Totiki yo mpenza boye, totiki yo mpenza Eh, boye. Nana. Maboko ya motu yo ozwa ye. Mwana wana aza kindoki, tosala yango bajeme ezalaka ya solo. Agriffe mwasi na ye. Mwasi na nga tokende piscine, nakokokende mwasi na nga nabita madami lokola bitaba mayombe ya bakongo. Te Fatou. Yaya, natya ye boye. Bino boaborda mibali te. Fo tuna ngai yano nasala kala. Encore yo mama mova mova soki Eh. mama soki muva ye muva ye nalingi yo mama. Nasala yo nini e, e. Eh, Nakoka nakoka te te. na sede bolingo epai ya mbanda. Tintin. Oh, oh, muva ye. Eh, mama. Mama, ndenge soki oke tokende na madame. Oui. Nana. Baboyaka te, oui, tokende na madame. Forcé pendant Yoka que nayebisa bana yo, baza. tokende na madame. Bisaka to yo bando osalela ye na piscine, mwasi na comprendre ke oyo mbanda na nga. Oyo ntango okendaki oyebisa nga na sabo. Eh, ya pardon, na bona Bo, forcé baklase te. nyonso bakotisa Eh, yo. nalobi, eh. Baklase nyonso bakotisa yo. Oh, Ndima boss. kokende na yo na mwasi na ye. Okomi kuna kaka ba piscine, eh, ye abimi na piscine, aolata yamba te, aolata kaka boxer. Olekisi mwa loboko awa. Ntango kaka asali Voilà, minene, olekisi nabengi, na bo- allo chérie, tu es où? Oh, bébé, je suis à la maison, nakipa sama Okufa ya likolo ya. ya sama wana. Ba Okompare bisous. sama na mundele wana. Kaka je t'aime. Mundele na nga pesa so mbongo, Wana sama ya ndundu. azolia yo. Ah, ndundu. Ah, le bon, sikoyo ye sama nza ndene, likaku ti. Eh, Choco Frappa! Yo, Choco Frappa, Nyombola! Ah, longwa kuna. Yo bi Choco Frappa. Yeya, sama, soki Nalinga ofandi alobela sama nga te, na po abetaka yo. Nalingaka kutu Ah, te, wana ntango amonaka yo na mbongo. sama. Wana ntango amonaka yo na mbongo. Akobondelaka Pe zwaka lokola rendez-vous mosusu bebe. tokutana Te, mondele. yaya na boyi, eh, buzoba po ali mokusa nakangi ye da, ah, ba, azotyeka boye. Eh, yaya nakangami na kisi. Nakamolaki. Okamolaki te? Eloko nyonso mondele amonaki yango te. Ah, bon, te, sama moto amoni yango. Yo moto sosi alingi moto na alingi ye. Te yaya, oyebi kolo kuta mabe te, nalingi na ngai te mpo nazala na sama na ngai, me moto Te mama olingaki basoko aboyi yo nde. Ato ba vite surtout biso mibale. Oyebi ke batere ah, tika tika koseka te yanga sekisa ngai ya monga camarade na yo wa mokolo na ngai makasi. Oh, boyi buzoba boye ko. Monene ko tala 14 ans. Nzambe nana beta beta beta. Yo nde okomisaka yaya yo kotonga makasi na veni. Bakotala yo mwa nazokosolo makambo pa mobali na ngai liboma. Tolandi yo na mabanga. Asanga yo. Asanga pemba lokola maître atambola na mavwango na otina mavwango abeta. Mavwango oyo bakizengi tata mokolo iyele. Abeta abeta eloko naco ekula ata kote. Yana mavwanga aza ndoki. Nakotina mavwanga na olinga mavwanga ya lokuta mpo natinda beta mobali na yo. Nakomisa mavwanga wana nakomisa mobali na nga mpo abeta mobali na yo. Ah mobali. Auta ne mpe monga fula. Kimukala ya tata mokolo bo. Abi bapiaki bambongo, bapiaki ba carton ateka nga mona ateka ba carton wana. Nalinga mavwanga. Nakoli bongo shama na. Mavwanga na sama. Sama. Je préfère. Mavwanga na sama. J'adore. Mavwanga azanga charge na sama. Tendresse eza kuna. Yo kufelaka nzoto moto baposa nzoto loba. Loba. Sama mystique na na defuso ye itsabe lokula na na. Sama. Bolia mbongo nyonso ti bolia babi wa wa cheneta monene. Wa cheneta monene. Eh. Yo wa cheneta monene. Napesi sama lata ana fete. Obeza mateka to alata. Mateka ana fete. Ya fete ana rando batana bayokana na sama te. Fatu. Oya olela awa. Oya olela awa. Te wa. Ngai oya olela awa. Nakosa kokwala nga. Okoya kolela awa chenete wana ebima te. Est-ce qu'il y a des choses ozomona ke ozolinga oyebisa nga mais ozokoka koyebisa nga te? Je te parle, je parle à toi, toza biso mibale. Écoute, omoni na étape oyo toza nango nga na yo, nakoblage na point moko te. Je suis en train de risquer ma vie. Je suis en train de faire un choix. C'est la chose la plus difficile dans la vie de faire un choix. Il n'en a besoin de tromper, là c'est tromper na choix na nga te. S'il y a quelque chose oyo ozomona koko okoko oyebisa ngai, dis-le-moi, c'est le moment. Toza na moment ya fiançailles et tout ça. Dis-le-moi nayeba naboyi lobi. Elongi na ngai ekomi elongi ya baproblème. À chaque fois nga so na ye a makambo ezangaka ya te bebe, likambo nini yango? Non, mais tu dois comprendre que je suis pas un fou. D'accord? Et naosala makambo nyonso na norme. Na telefone na apa ngai bato nini otya bacœur. Mais bebe, yo na telefone na nga oza cœur ya pamba te, oza cœur na bacadenas. Baoyo natiaki yo bacopine na ngai, bamembre famille. J'ai remarqué une chose, chaque fois et numéro moko ezobenga yo koleka na ndenge nabengaka yo, eza numéro abrégé. Je pense que l'autre fois tovanda na petit salon wana tozosolola, okoma GL, c'est qui ana? GL, ok, évangéliste na biso auta Lubumbashi. Vu que toza na campagne, aye moto ateya mikolo nyonso séminaire oyo nayebisaki obebi tobandi séminaire moko na église, ose rappele nango lisusu oyo nayebisaki. Arrête de me mentir. Non, si, non, omoni na boye, je me calme pour que nasala eloko moko eza mabe te. Na obeta yo, tu sais qu'il y a un certain moment nazalaka violent, na obeta yo. Évangéliste na bino azobenga trop parce que yo komi na poste nini église? Ngai pasteur atiaki nga protocole privé na ye partout ozala be, il faut totambola na ye. Babanda obenganga tuna kamba makambo bakoto olia na ye. Ok. Bebe, nga mpe nakende nakoma mwasa mosala Nzambe wana eza lisumu. Na beto maloboko. À part kobenga yo trop, hier quand tu étais en train de préparer, oza na cuisine kuna, otiki téléphone, j'ai vu il appelait sans cesse et puis j'ai pris ton téléphone, il a fait un message en écrivant: tu me manques. Ah, bebe, mosu motabika tu me manques, c'est que eza ya ndenge mabe te. Bebe, nayebisaki mardi tozalaki no towana prière mardi nakende église te. Non, non, je te pas. Okoma. Pousse-toi, pousse-toi. Tu sais que tu es trop belle. Et sache-le très bien que ta beauté ezala sous valorisée sur na ndako na libala. N'essaye pas de te comporter comme toute. Moi, je t'aime beaucoup et je te respecte beaucoup. Oh, blaguer. Je suis pas en train de blaguer. Je te dis franchement. Soko ozwanga ta te lokwa chérie, na ozwanga ta lokwa grand frère na yo. Je te parle sérieusement. Ta beauté va être valorisée na ndako na yo ya libala. Arrête de faire les aventures. J'ai l'impression que tu fais les aventures dans ta vie. Atie su Nzambe témoin. Omoni, omoni, écoute, écoute-moi chérie. Moi j'ai fait la vie. Moni maman moi j'ai fait la vie comme tous les autres garçons. Et son ta vie n'a en ordre parce que ce n'est pas important de faire tout ça. Ce qui, si tu trouves qu'il y a des moments ou des parties où nga nazo kokate ou je n'arrive pas peut-être à te dire des choses, ou dis-les-moi carrément. Tout ça, le moment à fiançailles, c'est le moment où on doit se dire des vérités. Est-ce que moi je te satisfais pas? Est-ce que je te comble pas? Est-ce que je n'assume pas tes besoins? C'est le moment de me le dire. Si tu trouves que notre relation ça va pas, ou tu as trouvé quelque chose ou quelqu'un de bien plus que moi, dis-le-moi carrément, au lieu qu'il y ait ça la choix ou d'ailleurs regretter après. Chérie, je suis en train de muser de l'argent. Moto nyonso asakanaka ye. Esika ya papa wana komeci. Matanga moto nyonso alelaka ye. Nga naleli mobali ye. Akende botako. Molangi na verre. Oyo nini ye. Ça aussi c'est le mariage ça. Ça c'est le dessin animé. Ça pas pese bis denga nguza. Iya nguza bi. Oyo nini ye. Mama eh, mwasi mwindu mobali pembe lokola ténèbre na lumière. Papa zwa 9000 eloko ezala nango 2000. Ya zongisi oza na mbongo te Zwa eza 2000. Te nano oza mbongo te. Si hein. Papa kende na na mbongo na lasa nde mwa mwasi okende na mbongo. He he tala. Ya ba 1000 francs nde mbongo yaya. E $20 yaya. Yo ane eloko te ko baboya likolo eloko ya mokusu oyo. Eloko ya mokusu oyo baboya. Mwana obebi ndoki. Bazoboya yo likolo aza nde na ndoki te. Eh nana yo bosani ke mwana bakanga ndoki na bomwana. Te tokoselake makambo. Et sache-le très bien que je t'aime beaucoup et je t'aime que toi. N'a un entourage na ngai bio te. N'a une famille na ngai bio te. Mais on n'est pas encore mariés. Rien ne rassure le mariage. Arrête de faire le blague s'il te plaît. J'ai pas envie de me fâcher à tout moment. Nayaka awa, au lieu de passer ba bon moment dans le gang. Parce que imagine-toi que nde toza boye, il fallait que bon na ba parrain, tu vas dire on discute des choses banales. Faites que mon ba parrain RD. Il est quelle heure? Aza pasteur na biso ya Lubumbashi. Ok, akomi sikoyo ya Lubumbashi. Akomi ya Lubumbashi. Non, non, akomi ya Lubumbashi. Franchement. Mon Dieu. Franchement. Non, non, à un certain moment, biso nga uta Kananga, lelo akomi susu, na sikoyo akomi ya Lubumbashi. Bébé, non, maîtrisez pas. Lubumbashi na Kananga, relation nini? Tu me mens. Tu me mens. Merveille. Tu m'aimes pas. Carrément, dis-les-moi. Si tu m'aimes pas, tu me les dis. Moi, j'ai fait que le désir de mon cœur de t'aimer. C'est à tout moment que il y a mon cœur qui bat pour toi. Est-ce que je peux te montrer mon cœur, comment ça saigne? Quand je me réveille, il y a mon nom qui sonne. Il y a ton nom qui sonne dans mon cœur. Merveille, merveille, merveille. Je me réveille avec toi. Comment tu n'arrives pas à comprendre tout ça? Touche mon cœur. Si maman t'aime, si maman t'aime là. Rythme nini ebeta là. Et tu comprends pas qu'il y a que ton nom qui tape là. Arrête de faire les aventures, s'il te plaît. J'ai pas envie de m'amuser avec la vie. Tu dois savoir que j'ai besoin de toi dans ma vie. J'ai besoin de faire ma famille avec toi. J'ai besoin que mes enfants portent nos noms. Et c'est compliqué. Solana pasteur comme ça, l'ongolanga quasi protocole na ye. Non, non, moi je suis pas. Non, non, écoute, moi je vais pas, je vais pas sincèrement. Il y a ko, il y a longolo ba tâche en église, mais tu dois comprendre que Makambo ya Nzambe basala na aventure te. La seule personne qu'on peut pas blaguer, c'est Dieu. Tu vois, nga moko na poussaka, vas-y, allez prier et tout ça. Mais c'est pas pour faire les aventures, mon cœur. Dieu avant tout. Dieu avant tout. Mais komele Nzambe na ba aventure te oyo ba makambo, toi et moi on sait que c'est pas la vérité. Omele Nzambe. Si c'est vrai et que le frère là, ce qui le nini, l'évangéliste wana azo harceler, il faut arrêter. Il faut arrêter. Il faut arrêter, il faut arrêter, chérie, il faut arrêter. Parce que si on ça continue, moi je vais voir les pasteurs pour parler avec lui. Bébé, eza kutu ndenge oyo okanisa te. Aza ka pasteur. Eloko mosusu eza wana te. Bon, bref, nasolaki na marraine. Bon, à propos ya ba makambo nde banda oleka na et tout ça, azali vraiment na besoin ya osola na biso mibale. Yes. Non mais il faut déjà tout. Non mais eza c'est bango nde baza lokola ba papa na biso par rapport ya nini. Mais non, mbala mo boye te na obanda tokomba kozwa ba Mais kasi c'est le moment, c'est le moment où bango faut bazala au courant ya makambo na biso nyonso. Non, non, mais je n'ai rien dit de mal. Même si maman m'a bête, je juste dis que étant que femme, ameka quand même ko orienter na maman mosusu ndeni basala procédure ya maman libala. Moi je suis tala, écoute-moi chérie. Ata bêtise nini oyo kosala, dis-le-moi. Dis-le-moi. Soko osala eloko, dis-le-moi. Nga fona yoka ngo pa batu te. Yebisa nga mobali na yo. Nasali eloko te yango. Ouais, c'est pas grave, osala eloko te. Mais soka sololi na yo, mais quand même de dire la vérité. Vérité ni baby okende oyebisa nga siko boye nde nakokaka te eza makambo na biso mbale. Zwilanga, zwilanga nini? Obandaka bien mobebisa. Zwilanga veste, zwilanga veste tokende, zwilanga veste tokende. Nga so nake kuna makambo mosusu aloba nde na nga te, s'il te plaît. Zwilanga, zwa veste ya bleu, ouais, ya bleu, ya bleu. Et puis viens, viens, viens d'abord. Je t'avais dit, je t'avais dit, même ça que lata robe ils à la plus descente et tout ça. Mais mais toi, bah, jeune couple, pardon. Mais avec tout final. Mais toi, bah, jeune couple. Eh? Oh, c'est quoi? On doit quand même nous respecter, hein? Dans un cadre, hein? Esika ya lisano moto yaya na na sama moto olati kitoko boye mpenza mobali wabima ne wana yaya sama eloko nyonso sama sama ah ouais. Ke na yo asomba te no omoni wana so eloko eleki kaka ya 5000 asomba yaya bachinois na zandu te osomba te biloko nyonso osenganga yo motie poudre te otamuta mpoka na oyebisa samo olinga mwa mobali oyo beta beta ameso baterase beta ya obomaka olinga mwa mobali bato makasi oboza mpoko kangama nalinga nani eloko ndundu apama pamaaleki mobali banda lobi ndundu apama alekine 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 moto atiaka babulu na kechi mpo azwa kwiti otala sama na miso ya normal te tala mela mokolo mona tata bana yango okweya eh namona te yaya yo nzoko otala mari de lui yakende te likambo nini oh. Mari de nuit bana basuka na motu ke na yo te papa linga linga fatu yo moto aluka mibali na ndeni na na sama na nga okia pango ya tovanda bato baleka mibali yaya yo nde eza na bato nyonso na poto samonekenda komona na yo ke na ote oyo komona nani papa lobi aluka afandaka etage oyo sama tuto meso ma terrasse sama oyo sama oyo sama oyo okima te tala kosa te buzoba mobali na nga te ye wana. Babetela eza bona oti pa point boye na mati na kiti nazongi lisusu mbutu ezaka bien nasoli na Flavien ayebisi nga ke nasinale deya baconcle na oya na lettre na ye opesa mpona makambo ya libala kuna mpe grâce aoderange nga na makambo ya libala Flavien komo osuspecte déjà telefone na ngai etina nayeba te oyo ndenge nasala eza nini lingi esisanga mayele to ndeni. Bebe nayebisa kozala na maîtrise leki nanga na omoni bato te. Est ce que déjà omoni ata no Alain Saf le cordon? Alain Safu le cordon vedi moto akabaka bien, moto apesaka bien, donc omoi peleke moto aza mobali aza bakalite na français baloba yango une homme avec une qualité. Nakutani na bango te, ozaka Flavien, Flavien, Flavien mwana zala na maîtrise. Oza na maîtrise ndenge nini? Ata yango ye tina depuis na ndokosa moto nakenda ndeka lelo lobi lelo lobi nakomi trouble parce que naolinga Grâce, naolinga Flavien, nayebi te naosala ndeni ndeni na minute oyo. Obike ngai eloko esala nga mpasi pano po yo nde oza boza na Yesu, mozo comprendre te oza Yesu. Tala nyoka abeta Adani mosinzo, yo sera ada yo zala, sera ada yo zala. Tanga kaka na Job 3 4 kita nango ntina 6 wana oyoka Yesu ye moko alobi hey, un enfant, un femme, saisissez la opportunité. Mwana nini ozopanike panike? Flavien, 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 nini yango, hein? Ne cherchez pas à aller loin de la nuit. Moko na oluka ya solution te. Okoboyela grâce bakora nini yango? Nalobi bomo mibali, mibali yoka ngai na oyeloka na banzembo yoka pita mwana ah. Les hommes sont des menteurs, eloba Mamu national, tala mwana ye. Soki okei wana ndenge ya Bible, Juda 8 4 na verset nango 3. Juda ebokeli biso eza ndenge ya mibali andotambola na Yesu ye moko Juda. Mibali batondaka te, eza ndenge ya mibali. Soki lelo abali yo, yebaki na ndako mesa boyokomi rideau. Et puis neti bino bafemme, bafemme bobenga bino bane bafemme tendresse boye na ndako boza barideau, biso kutu bokozala rideau ya kilo, yo soki ozala rideau ya foulard pa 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 pepele akokende lelo baye tisi malobi oya te. Eloko obosana, Fleva akosaka nga te. Nani akoso te? Bato komo suspecte yo, komo nyokola moral na ye, akanga nga na bapela sala obi tomono aza zo. Nga nalembi na makambo yebisa kosa na boyi na ngai aya ne ate. Ata kuta kosa Nzambe yebi jardin d'Eden, tuna biso basien de soto explique jardin d'Eden, yo yebi jardin d'Eden parce que pomme verte oyo ezomona na Victor baosabote parce que banda yo yebi parce que Nzambe ata ata Adam amada akosa bon. Flavien aza nani? Yaya fano fanda nao nano, tika mama baletre nayebisa ye aza na maîtrise. Mbongo basala na enveloppe wana mpo mama babokili batala lettre, yo ozwa na yango, yaka nango ngai tekelukela yango ata moko bilo ya maquillage. Oyebisi eka noko azwi alobi ezali korépondre yo olioki nango bamidi ya 14, mais libala sikoyo yaya ero te, azolinga aoluka balo na intérêt abike. Soki azwi yo déjà, tozwi mbongo ne okomi loka tomate euta Bakongo étouffé emoisi akende oswat ok. Ta mosu mobali wana poto wana mpe ana baprojet, yeba fongola motu, motu nazosuka nde kaka quelque part yango epeso mpasi. Mwana biso wana otiango ni stress, olati stress. Yaya okomisi mpe mai miso, miso mo ekomi mai miso eyenga otie soki good play wabengaka soki good nini zo courage. Mpona bando oyebisi ndenge. Yaya, po courte les choses, yokende zwa lettre, yebisa ye napesi noko lettre, noko alobi ata azoluka ayeba mambo ya coutume nde ezala ndenge. Et puis c'est la de nini oyo seki les armes des yeux ela yo bolingo ebomu mabe, bato kokola bolingo bakota lola te, basukaka quelque part. Po Yesu ye moko mpona masumu, mpona bolingo te. Na boyo mona okoma okanga motema mabe na lola, nga mpo mona kufa na masumu na nga mpona okenda nga lola. Oya ti napesa mai na boyo ekomi complication. E e mwana okezwa leta kuna yina na osalela nanga mbongo na osombela babilo na bamaquillage yo nakutolia na nabali te yo Rachel yaya nde alatali mpe nazwaki yango ata biscuit te, nazongi lisusu so naza ta opire te na oya te. Eh, nzambe likolo mpe pasi. Yango nolomba lipopoto. Totembi kosiki ye aza ndambo. Gracia, ozelaka kopo, ozelaka potopoto awa. Eh? Okobanda kopesa nga baexplication bongo te. Yo oye siko oyebi bato te, okoma oseka na bango banda mokoni. Okoma oseka na bango banda mokoni. Après nga nasepela. Est-ce que tu peux te calmer? Oh, non, c'est calmer comment? Faut expliquer nga bino na bango boyebani ndenge. Donc tu me vois traîner avec ce genre de personnes. Hein? Tu me vois vraiment traîner avec ce genre de personnes. Nani oyo mavuanga garçon amema ba poubelle na bandako ya bato. Yo comme si camarade no na ndeni koni. Non mais yo bino bata kutongo boza boye ndeni. Okipa bato koleka Non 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 attends s'il te plaît. Oh. Mavuanga aza camarade na nga te na comme si pe camarade na nga te. Hein? Mavuanga c'est un garçon. C'est sûr ye mtazo eloba copine hein. Arrête ça. Ah, Naza mwa mukie ba po ba ndoyela ba copine. Je ne sais pas draguer ou quoi. Hein? T'as envie de Donc yo bayela nga yo. T'as envie de draguer une meuf? Non mais je t'explique, tu veux pas comprendre. Bana basi wana nayebi bango te. Mais c'est mavuanga nde moto ayelaki nga bango, soit disant ba connaissance na ye ezalaki anniversaire ya moko na bango qui d'ailleurs a commencé à me faire des avances. Ah bon? Et je l'ai vite recadré pour lui dire que j'ai une copine, j'ai une fiancée. Après, ah, comment le baba n'importe quoi. Tu me vois vraiment traîner avec ces genres de personnes qui sont très mal éduquées. Hein? Arrête ça, s'il te plaît. Arrête. wana mpenza nde ntango oya bandi osala bascenario na nzela mwana ya mokie oyo nde naoke na bando buba ye boye na osali boye okasi makambo nyonso olobi na ndimeli yo ata na moko. Toi, tu penses Donc, que tu me vois ce genre de garçon-là non, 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 non. Qui saute sur tout ce qui bouge, c'est ça? S'il te plaît. Tu penses que nga naoyeba makambo osala te? Oyebi te ke nafanda na Kin. Yo oyeme nga afandaka. Yo botami kuna, okoli kuna nga. Nasali nini? Nasali nini? Duti, tu me prends pour qui? Besoleil. Besoleil? Yes. Ah. Omoni nga. Bonjour maman. Ah, bonjour papa. Boyaki. Eh, boni bino santé? Oui, ça va. Nzambe azobatela. Eh, merci. Merci. Ata mama ye kokanisa te nga na bango. Ata mama ye nga na lobela yo. Boni boye, oluka nini? Arrête ça. Hein? Arrête ça. Nini? Otondaka te? Oluka nini? Oluka nini kasi? Wana posa nini? Tu mama ye, tu comprends pas? Hein? Olingi azwa nga nani? Hein? Non, bima te. Moi non plus, j'ai pas besoin de sortir. Hein? Non, pour ça, tu peux retourner dans telle place aux autres femmes. Il n'y a pas de souci, je vais rentrer. Quand tu vas te sentir prête à venir affronter le sujet, tu viens à l'hôtel, on va en parler, on va en discuter calmement, pas na ton ozo lingozo. Donc, osepela mpenza kotika nga mpe na kanda bobima okende mpe bokende ba rendez-vous na bino. On peut pas discuter de ça. Ah, moi je m'en fous, tu sais, je m'en fous bon, de je te laisse. Attends, Douti. Douti. Bamuswamba bafille lokokilo bazwaka te bayaya na basilisa ba jeune garçon nyonso ya quartier. Yo nde omoni basi okolokela nga olingo olatisanga nini? Olingo olatisanga nini? Image nini? Bon, moi je te laisse. Tu vas venir, non? Hein? Ok, bon. Maman. Papa. Nga natiki bino. Nake nano. Nga nazobima na ndako, yo okoki. Te, nake na tokoma deja na lisolo na biso na suka. Merci. Merci beaucoup. Bon. On s'appelle. On s'appelle. D'accord. Je t'aime mon amour. Je t'aime aussi. Likambo nini? Ozogangela ye mpona? Oh, ogangi. Ozogangela mobali na yo mpona nini? Fiancé na yo. Asali nini? Asali nini? Mama jour wana toleki na ye kuna na nzela, bazotumbola biso, babwakela nga ba jeton, ba mama na ya mikolo mikolo wana. Bazobwakela biso ba jeton. Ye abaluki na nsima atali bango, basali ye bafini ye liso. Na boye na nga kaka koloba mpo namoni déjà que tension na nga na bango esuka mabe mama, ata yo moko. Nalobi boye, mobali wana atie yo na ndako te, nani aye kopesa biloko ya libala te? Obandi déjà koloba ne bato ya likolo boye. Eza moko omona moto mosusu asi afiance yo boye ti bokomi na katikati ya tiki, yo ozotala boye molimo ya selebe ezobundisa nga, ezobundisa yo te. Langage, monoko. Soki mobali azogangela mwasi, mobali na, na mwasi na mobali baza na kati ya ndako, mobali azogangela mwasi chaque jour, eloko eza mabe. Namonaka basi bachangeaka, elakisi ke ye nde mokonzi. Mais soki yo mwasi mikolo soki okomi kogangela yango, okomi kogangela mobali, libala nyonso okenda kokufa. Mobali bagangelaka ye te, balobaka na ye. Soki asali mabe ndenge avandi boye, epuis auti mosika ye avandi awa, papa, par rapport ya likambo nde tolekaki loyi boye na boye, en tout cas papa nasepeli na yango te. Mobali eza bongo, bagangelaka ye te kasi balobaka na ye. Soki olobi obanda koloba na likambo moko boye ya koganga na mibali oyo baka na autorité, okoperdre. Mais soki olobi na ye lokola ozoba na moninga no, papa tala likambo boye, tala likambo boye, soki aza mpe mobali oyo azalaka na mawa ya mwasi na ye, akoyoka mpe bobongisi vie na bino. Ntango olobi une fois, deux fois, trois fois, omoni ayoki te, nde okoki kotaka ete nani azalaka pembeni na ye, moto boye nde azalaka pembeni na ye, nde okoki mwa koya, ah, papa tala likambo boye, nde okoki opesa sikoyo moto rapport. Kogangelaka mobali na mobali, bamama bayaya wana ya karton na batolatola wana, okabola te mobali na ngai na basi mosusu. Yo okaboli na nani? Alingi mu nde banzoke kuna mama ngai na moto azuwa na kokaka na ngai okabola te, nalinga mabe mama. Eloko mosusu nde yango nalingi nayebisa yo, zuwa soki ozogere yango te ekobomilo libala. Zuwa, oui, zuwa bageraka yango, il faut ozogere mpenza po heure moko mpe okimona mobali abimi, obenga obenga obenge, azoyamba telefone te, yo lokola so moto azuwa pu osiliki, mobali akoti oyambi ye te, nzoka neti aza kuna azoyamba te, pete mwa mpe telefone bayibi, pete mpe telefone ekomi nobat, nyonso oyo oyebi te, yo omoni kaka nabengi ayambi te, o heure moko bokosala batrou na bando ya bino bino moko. Yamba ye, tuna telefone eza wapi, otali mpe overifie, soki omoni ke ya solo eza ya kokangama, eza ya kokangama. Soki omoni ke eza na charge mais obengaki ye ayambaki te, tuna ye pourquoi obengaki ayambi te, apesi yo quand même explication. Ekozala nde hein? Landa ye, kende kos'excuse, ezamba no aso akogangela mobali, ata osi oki okomi ntina poto kuna, banda lelo yoka mobali bagangelaka ye te, balobaka na ye, bagangelaka ye te. Kende kolanda ye kuna, ye nana kitoko aza nango, nani yango akoboya ye na nzela? Nani akoboya ye? Kima mbangu, ta mwana oyo akobungisa mobali ndenge bayaya ya quartier, bayaya ya quartier. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh, okoma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Bebe oh, bebe oh.